censé te basi Diego atika na défaut basi ya poto manque à faire botuli na ba poto kuna bosali bakindumba salité bokoma olinga ba musicien na ba chroniqueur bango pe ba osani ba ndolia bino mbongo loka bolinga matière boyela biso ba dossier zoleka na ba famille na bino to salela ko live to cha ba analyse to fongola ba téléphone bo benga bo finga parce que koyoka prédication ya maman Micheline Chabani alobelo a mabete sirène c'est un esprit sirène avant dans la maille baza ba esprit sirène akolongwa koti na vie ya muntu yo kanti elatela ba grâce eza bilatela ba sirène Congola linga mona moninga so évoluer na cop te ndenge maman abandi cop ne boy maman Esther ninga abandi cop ne ba kocha libaya na so biso changer la biso pe Paulin totiki ba émission wana te kasi ntana lo bana komo lo oh to komi corrompu oh to komi corrompu do to lo bela ka mutakala Cédric bon bo gagner ni temps bo ta mutakala Cédric liba la grâce na pandu tozwa ni preuve ya mabe kota grâce ni preuve ya mabe kota pandu mais liba le kufi loko ali seki Somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States. Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022, it's gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save this to date, because you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Merci, je suis libre. Donc, c'est que la commission, vous signez contrat dans l'AI. Mais pour vous, mon bien, vous avez la chaîne Moko. Sarato la TV. Vous abonnez. Vous avez contrat dans l'AI. Nous avons signé la Barça. Nous avons 10. Il y a équipe. Nous avons Suisse. Il y a Messi. Il y a surtout, il y a Barcelone, il y a le monde entier. On va dire la famille, non, mais dans le monde entier. Tous abonnés, na Sarato la TV. Vous avez un contrat dans l'AI. Merci à vous. Merci Nabino Balandia, Sarato la TV, Boza Ebele, Yarolanda, émission Vérité, Vérité, présentée par Paulin Mukendi, moi, na soka Bamou Kenyon, son Nazarane Sengo. Tant on a zali bosso, écran Nabino, télévision Nabino, téléphone Nabino. Merci, émission Nabino, Bolingami, Mingi, Vérité, Vérité, Mkolo Molelo, Nembeli Bino Bongo, Bingazor de la presse congolaise, Maman Sarato la. Tout le monde a une analyse par rapport à Marambo Oyo, et qu'on les réseaux sociaux par rapport à Marambo Otokomi Komona, na ebité, comment créer. Basali base na simana on peut passer la fondation to ko bela bongo likambo ya papa na biso
Panzu oyo to sekwisi Brian Panzu na ebite na benga ex marié ya grâce tonani. Bon, papa Panzu a créé fondation azali bongo na Kinshasa to ebite ezali ponani to ko lebela pe likambu ya dossier ya papa na biso Cédric ezoko baba vérité ezobima ebele lelo oyo to yoki susu makambu ya ki sœur na biso Deborah mariage na yona eza deuxième mariage na yebiti. Est-ce que ezali ya solo to ezali ya lokuta bato bazingi kaka ko bebisa libala ya bato. Merci to ko lebela pe likambu ya faire gola Jésus de Nias to monaki apesa ki musicien na ye de Gol car vraiment félicitations na yo to ko touchango pe to ko lebela pe dossier moko na kotanga yango te mais beaucoup zoka na émission. Eza surprise pour na bino bafana na biso, ça dit que maramba boso nzamba asala yango faut to komisa ka déjà nzambe. Eza surprise beaucoup zoka na kati émission ndeko na biso moko. Bon Zambie Koti. Merci Nabino Yoso Batubolanda Biso na Sarato la TV. Je dis un grand merci na Maître Veka Djeboui. Esprit libre Ototombe, lobby écolika lelo. Avocat de Barbas quoi, Veka Djeboui, Esprit libre Ototombe, lobby écolika lelo. Merci na Papa Stone Panzu, motema ya maman, mami Irene Panzu, merci pel susu na Brito Dela, Brito Dela, na Bosani Pété, joyeux anniversaire na Marco 6, Mbotama et là mon ayo, mon ami de tout le temps, Babi Lelo Taba, dans Kapela wana et kozala ya mabe. Merci Morel sur même langage na ngai, fungolanga déjà plateau, bandeko ba découvrir invité na zana na plateau na ngai. Maman Sarah, bonjour. Bonjour Paulin Mukendi, bonjour na batunyo stuba Olanda Biso. Big clin d'œil na tata po le ba sexy ngabi. Saranga na linga analyse na ona Paulin. Na so mona binote. Vraiment. Saro tiki musala. Tata po FAP4 en tout cas émission na yango ya linga émission na biso. Merci tata po. Na biso. Vraiment. Un grand merci na Majabu Gospel, sponsor Azir et puis Maman Esther Adassa, donc J-Magique Adassa, ventre plat. Et ce qui peut dire, Maman Esther abimiseli biso J-Magique Adassa spécial. Wana eza pona bateau balingi bakonda nzoto mobimba. Asalaki plus ventre plat parce que abaki ye moko azaki victime ya libumu munene. Ezaki comment ko déranger le rôle uzana zemi mwana zemi te. Alors moi si au cause à munene au cause à forme et tout mais libumu faut éviter. Voilà. Alors akanisa ki biso na ventre plat et puis akanisi sur ce bateau baza minene babite ngana comme peser 140 kg na ngina comme atana 120. Asaleli bango J-Magique Adassa spécial. Alors voilà, un grand merci na papa Diego Medito, un grand merci na yo Paulin Nungu. Merci maman Sarah. L'équipe technique na biso, un grand merci pe na Fondation Sarato la Mobimba, na moni maman Jika Babi le 8 mars tozala wana na ba maman. Alors un grand merci pe na maman Gina Amatou, motema ya papa Aaron Amatou le prince de Dubaï. Un grand merci na Jenny Beta industriel, moi c'est à Pembe, un grand merci na Amelia Mweba la privado ya Orlando Domingos. Un grand merci na président Charles Tamboué. Bah merci ebele na groupe WhatsApp nanga bande konyo so bo soutenir nga de près ou de loin spirituellement ou physiquement ou matériellement. Un grand merci na bino. Un grand merci pe na ba vrai ba fan penda ya Sarato la na ba commentaire wana na mona Sol Mbemba. Moto yambo. Donc Sol Mbemba, un grand merci na yo. Un grand merci na Nana Bafana, Maman 4R, Rose Bonga, Ozia Massamba, Dalia Onyema, Pamela Kabea, et puis je Kalala, président Bébé, Maman Nathalie, en tout cas, un grand merci. Et des un canon, Sarah Avril. Merci Maman Sarah, lelo vraiment, pesa bisotan, lelo vraiment to sengi na ne bandeli. Pour les la tegi mi semulaiti. Ma femme est censée. Nyonso wana penza lelo nazo. Lelo bandeko, bon mais wana ko supporter nga. Ma femme est censée balingi logique te. Te photo le ba. Trop c'est trop. Tozo zonga na biso na mafinga. C'est trop lelo. Nga na zongi, neti lelo na zongi déjà. Lelo zongi. Na zongi na. Lelo ba émission lelo ekozwa biso vraiment mwata. Te nga le bi clash te. Te. Bandeko émission ça vérité vérité. Clash te. Émission ça vérité vérité.
clash clash nini yango diaspora esengi esengi yo zela kosala ngo émission clash mama Sarah benita mincho yo ezali bongo vérité merci émission ezali bongo azongeli nanga déjà ozongeli na banango merci boye malamu mais na émission te na bandi nanga déjà na bandi émission nanga oui basi poto ba bazo merci ba question nanga ba réponse na bandi nanga monde na ofinga bango boye ba yo otal merci nazongeli merci ba question nanga ba réponse na yo merci émission za dédié na tata po balobi muto azolinga dio na bino émission lelo za dédié pour na ye vraiment merci na bino pe bato bo olanda biso merci na balobi Pierrot Malanda depuis Bruxelles wana merci pe na grande sœur à moto Mayaya chérie elle est là au trop vraiment maman Sarah bonne santé. Ouais, santé à un kitoko, Nicolo c'est la rata par rapport à ventricule donc qui vont fou moi kita. Na ba plan et kita. Continue balangi la trop. Na ebisio plaire Jacques. Jonathan qui vous le dit ami bali bon voyage. Jonathan qui aussi milanga qui si de kizavouité. Ya mwana balangi la article yo. Article ngango na ebisio. To akade to aka. Plaire Jacques. Ya na nu banga. Ngaya émission bandeko bozalaka wala pona bolanda émission ba émission bo ezala te vraiment kana Sarah to la TV bo s'abonner et bo aimer bo partager et vous allez vraiment kitoko maman Sarah na lingi nanu toko tapenzana na ba actualité papa na biso Panzo Brian azali bongo na Kinshasa yebi na kiko pe ba okangise kaka naka mwatana chilu ba kaka na ki ba okangise ti pona ba propos ba propos ya député kasi député balobaka bimanga na grâce kasi ba okangisa Panzu ba preuve Panzu pa kenda ka bo acha ba preuve te fo Panzu fo zonga po clash ezongi nango to meki to satisfaire batu mais communauté na biso ba boy ba bi non Sarah il faut rentrer vite les femmes insensées zong sabiso de retour au clash ba zong c'est tout zong na biso en tout cas wana pe mi da zonga na ye azonga batutu bozonga na bino na mafinga te musala punda te apparemment biso kanisa ima mto do sala ibande ko aboutir biso kanisa biso ba journaliste net ozoya ko bebisa communauté congolaise tozo bebisa éducation ya baninga nzoka communauté na biso na diaspora bango nde baza auteur na base ya mafinga tu bomona na réseaux sociaux yango tozongi na biso nga netinga na zongi na nga déjà vraiment Sarah ndeko na biso Brian Panzu asali fondation nazoyeba te fondation koma après au réunion osali base na YouTube suka na ngalo chite na fondation na fondation et comment bon mona nikite moni nikite mona niki association aba ekenda na ope musika te babiloka moni babiso banda ba fondation o na ngamono na zaina ngano ni lo pete nga banda fondation o ngamona ne lo côté moni ke lo côté mukanda te nini te mais na fichara déjà fondation Sarah Tola parce que zaki ba idée na ngana essaye nzambe so pamboli nga na osala fondation ezana bit mon boy voilà ndo moni fondation na biso e na concurrence na mutute to sala ba action tant na moni ke so na kangisi mbongo na ngana moni ke na koki ko osunga batu na ke na kiti na sali action donc eza fondation mote salami pona ko influencer batu to pona lo mono eza na but na but na ngona sala la fondation mais lelo komara so moni mutu mo za na ba point ba violence faite à la femme mon grâce te fondation parce que eza double fondation papa na fondation maman pas tu peux violence faite à l'homme violence faite à l'homme il pas ça les fondation na so bisa pas de fondation grâce fondation nani koleka point d'interrogation nana wana osala bado koleka muninga pour la grâce n'est trafic ya makasi grâce n'est ce qu'on a trafic grâce trafic makasi mais ya pense ba action za mbongo za ngana ozela cash money nanga pour la promotion mbongo dote zonga mbongo dote zonga déjà ozo mama Sarah to banda ko po biso na yoti on rappelle nga en tout cas Panzu toyokanaka bazongiselo dot ningo lobaka ngayo pesa nga pourcentage en tout cas nozela
nazozela penza nalembi kozela ye solo te kanisaka oza kanyaka na bocheo rien elo ekoti te na ekoti te na basangisa na famille ya grâce basangisa na mbongo na ekoki te na ekoka te tozela mais $1700 ekoka kala te na ekoki te Paulin non te mais maman Sarah otalaki émission ndeko na biso asalaki pa Versa Toulouse wala taki bagorgeon on en était à poto na moyo a Congo Paulin pas joa kande malongoli moniere po na yoka na basangwa nani grâce mtazara ola tie moniere po na bomba libandi par rapport to finga pamba to seka à lever les bords Panjo a levé les bords Panjo a enlevé les bords Panjo est resté comme ça avec son libandi donc na la émission na mona na mama bete Paulin maman bete mais ngala zolo belaka par rapport à geste à ça geste ni présentation des bras pas de alliance kasi pas alliance mais libala babo maka de libala tant babanda ba procédure à poto to lobangwa ye mo pas lobango na émission ke ba nilaka mariage déjà c'est tout à fait normal mariage les a reconnu te grâce à ko funda pandu te pandu ko funda grâce te ezo bimaloka babala na bango te yango balongoli baba ya grâce à toteka ngo na Koweït na Gambia ya pandu te yango pona blo abona net te toteka ngo ba période tozo sangsambo sko ya pandu peteka maki ya pandu peteka na kandenga ye ambonga pesinda ba journaliste mais c'est pas mais ba moninga mutasomba babaki wana nani mwa mulopo asomba ngo 500 et quelques dollars bazo c'est là ba 500 ou 400 songa mwa mulopo mena sengi olebo bwaka ozo msenga babaki nanga vraiment maman mulopo mawe maman ekiga boy maman merci maman Sarah tozoko bakaka elongo na yo maman Sarah vidéo moko etambo na réseaux sociaux siko na lingi to simba na ba mama na biso ya poto basi ya poto bande ko ngala na respect na ba mama oyo basala makambo ya malama na ifsa ki o clash ebité vraiment moral soki moyens ali okotiela biso ka moi photo wana moi vidéo wana achaka vidéo wana vraiment mama wana na ebité to la na vidéo après tozonga. Merci, nous sommes de retour sur ce plateau t'as avec la femme insensée t'as la femme insensée ça oui ma belle non non c'est un message t'as la femme insensée et puis baninga ne pe ba mama bazawana basi apoto bolimsanga en tout cas tant na lobara en général parce que nombre ya ba insensé ba leke belé basi apoto ba na conscience ba moquin parce que ba mama mso oyebi ke kongola akazo ba pardon kongola za so ba makasi pole nga nana bandeko nana ba relation nana ba vrai na bana bazana poto nana bana nanga bana poto tant on a fingara ba femme insensée ya poto point ne choka bango te et choqué bango te parce que oyebi ke ba se retrouver na ba bêtise wana te ya ba congolais et chokaka bato bana kati soyo ki muta ko na commentaire Sarah po ane ofinga basi ya poto ami kuti na ba critère ba femme insensée basi ya poto na bande dossier na ezongi po na moni kongola yo kamba monte ezongi loka na pemise bango ba mimoni loka ba komi bata malonga zana bamba bango siko na senata isa bango nde bakenda poto basombelo wote na Kishasa ça la nyonso linko sala po trop c'est trop polobi ça la nyonso linko sala trop c'est trop oui bokanga pole femme insensée attaquer pole non ba mai ba ta nga zate bande ko ba ta la biso ba comprendre que tozo linga tala teni ya prostitution faites ngo bande ko tala teni ya opela ngana pesa grâce conseil yango grâce vina o mobimba olataka be bilamba biteni libumu libanda wana nini vraiment franchement wana nini boli ko fingisa biso ta ba finga biso ba mango ba bolole ba mango ba ndumba ba boni pesa biso ta respecte grâce à ataka ilamba be parti fetika na ibite likamni nango likamni nango o atikela mali le kota koti astodana yango
tala bateni ya prostitution neti mama oyo epi na nzoto minene aza pe na bana aza entouré pour fête wana bato baza na bapapa baza bamama baza bato bakoki ko se sentir à l'aise na teni ya mwasi wana fo bazalaka bainsensé pour mwasi normal atanga na hotelema na oloba na ye bezo mabina na okoka te teni oyo yango te nayoka soni mpe tala mabina bato bakoka pasi na Congo te bakenda obwaka ngulu eswaka bango bamemi bakarton bakoka eswaka bango ya osakana te bato bayebi ke base retrouve femme insensée eza nani femme insensée eza diaspora oyo alingi kosala te na poto ayebi koedike bana te mbongo ya bana bafutaka bana ekoma mbongo ya makelemba mbongo ya kosombela bilamba bayoji comment yoko osomba chemise moko ya 800 euros mwana no ata basket à $100 aza na hote vraiment tala makambo tala bana ese loka bana koshokor ah bon tala bana ese te tobanda yo lebele bato mususu te toza wana tozongi deja bozongi tala santa bana ese mais so moni ese avani na live ninga ofinga sila penza kanisa ye aza danger ye moko atie choko ebele abosani kazalaka mwindo tala choko ebele ta mbebo musuni wana zo asongela bemission ya image bana loka bana kingasani ya suka te kimbateke mais bana Paris bana France tala santé médiocre place oyo balobaka ke bagato na bango esaka minene basusu na bango esa tala santé bana esi tala poso nikalu kwa metisa ntuka ya Yvette Bisuba mikalu kasi poso ya Yvette Bisuba mundela ntuka ozo comprendre donc tala nanu via bana wana mais soko moni mwasi wana vande bandi kofinga bato baleki obite ya vivra bien obite ndingi mwasi afinga mibala bato seke mobali naza kano tala ekuka mobala ese boka bato bamelaka tokoto na zododo awa na ekala oyo eyala awa place manika banda kobela drogue manika bandela kuna ti na kasavubu nazoyebi so ti gayebi informe biso to yango wana information na opesa ozo comprendre mais siko basi ya poto wana oyo monaka wana bango nde baza ba cause ya biloko to mabe eza na réseaux sociaux vraiment ngana babaki ngai mahamba ba congolais na lingi na ngango te tala sikoyo ba émission soko sali ba émission na mususu OK oyebi ke ba étranger ba tutu ba ko tala ba soutenir ango mais contraire na Congo soko sala émission ya malamu ba diaspora ba pesi mu Congo babi kuna mafinga ezate kuna ba fongo ya téléphone te to benga to finga kuna boye ki sérieux leki bakimi totelemeli ba journaliste bana batu batie na se basa musana bango babite to lingi bongo te to lingi kaka mafinga to bandi na ba la ni yitbe kauki te to zoni na ba diaspora basi ya poto ba femme insensée na ba homme insensé lokola ba Patrick Momemba carton balingi ko sala te ko sekate polin balingi musala te balingi kotanga te balingi ko apprendre te pona bango bakanisa soki ndenge na Kishasa vieza pasi boye ndenge na Kishasa balingi ka po bonga fotanga na bwaka ngunda na poto na ozwa via facilité bakomi na poto bazo souffrir boye bakomi te mamabe o sara bango wana eza motema mabe ebele bakoki pasi ya poto te bakomi derrière la caméra bamingi te basalaka bato basalaka bandambu neti bamama Kongo basalaka bamama pasa basala bandambu basalaka na poto neti emoro kuru setiwe tia koma combattant objectif ya ba combattant eza motema mabe c'est ça le combat c'est le combat babunda yango Colin tu te mona musique ebeta te ya pasi kozanga motema mabende komisa bango bongo kanga data lelo so ezala ke bazaki na occupation bazosala na poto bazaki na bambongo basimbaka na poto bazaki na vie bien temps ya koya kombe ezate mona ta temps ya koleka na marche ezala te
ta kale musicien zate est-ce que ba ke batutu basara marche na Kinshasa baba tanzala makasi Paulin ba chômeur manque à faire Paulin donc ngane na za boye na yebi ke business na ngeza YouTube ale na ye olena ya osala analyse na bite na yoki kuna ba ki osala marche ale na zumi tambe na nga o amine na mikuse o na ke non ça te o mami ki kitene pembe na moto pour gagner quoi combat na RDC et pas ba congolais motema mabe bakenda poto babonga te bakantara mape ao utimbaka aye akanisa kinde mape kwe akana njete vraiment baka donde bazawana pona bango baibeke nde tokimi pasi na Congo na poto vie eza facile babeti ba chèque tala ba congolais nde bakenda ko bebisa partout ebi na Dubai so bayika oza congolais tala bato wana bayebi Congolais muyibi kuluna muyibi wala lingala balakisa bango ya ngwana identité ya congolais to sambwe muto aza na passeport Brazzaville congolais Brazzaville wa na yo congolais de Kinshasa ba respecter ye congolais aza muyibi congolais aza sérieuté congolais aza motema mabe ba pia ka confiance te bato babebi réputation eza banane bato bakima pasiti bakima pasi na Congo bakindo boka ngunda na ko oleba mba maîtriser ta ba bizali na bango batanga ta Congolais li kotanga te pour kutu ko ke musika te batanga ta basala ba formation balingi te balingi bonga facilité basi miyibi niki muyibi ebi naibi shekula muyibi munene niki basi apoto bakota ba boutique koyiba c'est là bakota basi apoto bayiba basengde na action ba stratégie bayiba kamiyibi minene okoko mape na poto au s'en sortir majabu gospel ba majabu joyeux anniversaire teto yemba nano au sponsor to yemba mama Mariam anniversaire nelelo tiana yemba nano basi apoto tozela kina zozonga dès que tu montes ça basela ta bande on a tout ça l'émission to tcheli bino bakiti posela to yembela nano joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire maman Mariam joyeux anniversaire à toi n'aime qu'anglais pour y en États-Unis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mama Mariam. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire à toi, Maman Mariam et Majabu. La maman des mamans. Moi, je suis à mon thème, à mon thème, Kebaka nde na sali vidéo bosubaka au 2000. Oh non, il y a bisoti. C'est que vous boire un thé. Tu fais le mot. On go na cop. Au sens na miso na. Kasinga yimbinga mokoti. Tu ne le checker. Chelinga molo rasé. Maman Maya, mais la patronne Big Boss. Na ebité kombo eleki Big Boss wa benga ngoni ndeka na yebeli ebosugara o 2000. C'est to benga machine à dollars. Nazo ebate yango na sa opesa exemple na ye taneti bango si baba congolais te ba congolais ba na États-Unis baba congolais ndenge nini balukaka mbongo vraiment pona kosala initiative o basadi ya majabu eza mbongo ti eza ba idée ba concevoir ki mwasi na mobali ba créer yango ekokotela bango liboso ba bimisa ki parce que bande ko bimisa mais ko peut kokotisa vous comprendre tata part en États-Unis a créé aka Congolais balingi au moins neti mama wa bandi ji na elobo mona su mutu supa bandi ji do ba créer raté ba dembela lo taka nde YouTube a obana wa nemo ya mabepo ya bebisa vente ya oyo voilà et alors mafuta ya mama wa Kovo coach wana Kovo tu banda ki bien te bana esa bino émission les enfants show oboli mama na Kovo coach wana Kovo ba mafuta ni mabe pour le to la kisa to bebisa ekop poto bombangwa to la kisa abola bana na kopo wana to simba ozo comprendre to batana munoko mais bande boye baraki so lingi obonga ba papa azir ba mama anu ozo c'est-à-dire mais ba ya ko bebisela bato basaka musala wana bien cop
Congolais linga mona moninga zo évoluer na cop te ndenge maman abandi cop ne boy maman Esther ninga abandi cop ne bakocha libaya naso biso talaka basi ya poto balingi ko apprendre te balingi ko créer te bango tu bakoma na YouTube bango tu mais bazaka ba fan na biso siko bakoma ko envier biso batala YouTube bango Sarah mtazaka bakoma c'est que biso peto lukaka mbonga on na YouTube bango tu bakoti YouTube bakoti siko na kimotema mabe finalement otangelaka musalani finalement osarani na vie mais elle a battu na poto bazo émerger même ba ano beauté na ba azir o ba congolais ba komi na ba niveau ndeni ba bosser ba yaka derrière la caméra te batala rapé ba youtubeurs que mbongo ekotaka mais ba na temps wana te parce que ba se focaliser na musala moko ayebi ke mbongo ekotaka akomi luka a apprendre ça la cosmétique ayeba ko traiter ba peau ya bato et a lokola face designer place ba sala nga ba nga ba esthétique face designer à mona poto mona France atangi kuna habité na ya ko investir na mboka nga asali yango a institut de beauté na eza awa na gare centrale akotela ngo mbongo metanga kende poto azwaki temps ya kotanga ya ko apprendre oso comprendre boya ki temps ya ba appel na ba live obinini kasi bata ba appel na ba live omonite mate baso ça live à 3h du temps mama ya bana banda kangamaki na live na ba commentaire na ba yebisanga yo zo éduquer bana no koteni tani no pesi bana éducation tozo ta pasteur moto chaira live aboko yati te ba yati bana bezo makama malamu te bango ba rata vie ba lora ba blessé de guerre omoni soda wa zoka na bitumba ba koma mité à mabe ya za koka komi koka pona mboka yo tambola normal ba ramité mama be makasi nde bango baza ba blessé de guerre bakimaka Kishasa bake poto pona ozwa vie batala boye bato batika na Kishasa babongi baleki bango ekomisi bango motema mabe bazwi retard à vie merci maman babenga ngo retard à vie merci ya ba femme insensée na ba homme insensé tozo koba na ba homme insensé ozo comprendre donc ti omona ba komba na bango bazo sala ki motema mabe oza na poto nzambe na ngala mituna oza de na poto makamba oza na poto zebele polon ye a pour investir parce que Congolais za complexé soka yoki ka diplôme a poto ba pesio nsala soki ba yoka fiango atanga na poto ye wana nda fungola salon tane ngozwa bato makamba oza les ebele oza na poto mibwa kata na esthétique mibwa kata na cop moko boy songolo pakala banda ko travailler kopa kabele yaki na bata ba fo kabelo babimi Congolais za motema mabe polin Congolais balingi kotekela moninga kopi te bamoni polin komo tonga mapangu na cop wana ba utiki lo espace te kata bamoni ke polin sombi de a catch 20 balandio na sima bango pe ba na cop wana siko yo banda oteka ngo $10 bango ba na ngo $5 mais ya faux etie batu na trouble ba komo landa ya $5 ango Congolais balinga quantité qualité. Voilà. Vous comprenez? Donc c'est ça. Ba femme insensée. Ba homme insensé ba yebani na poto. Soro yebi koza homme insensé te femme insensée te kangambanga. Okangisi ba ngambanga? Po ba commentaire ba bêtise abuzo ba nakutana ko finga bino mabe. Mama malembe. Canalise dodo kolo. Na lo batane pasteur na lo dodo kolo mama dodo kolo na lekeli dodo kolo penza na dodo kolo vraiment merci nabino ba abonné ya Sarato la TV j'espère que mamututu azo sepela eza na ngoka ka teke to sala comédie non tozo linga un peuple congolais to changer na biso pe Paulin to tiki ba émission wana te kasi ntana lo bana komo to komi corrompu to komi corrompu donc to lobela ka mutakala Cédric bon bo gagner ni temps bo ta mutakala Cédric intérêt na yo na yango te ngana lobika boy bino ba diaspora ba femme insensée loka bolinga matière boyela biso ba dossier zo leka na ba famille na bino to salela live to cha ba analyse to fongola ba téléphone bo benga bo finga to lingi bon ndeko no mo na procédure ya divorce tiela biso pe pesa biso dossier ndeko linga ya baninga wana o benga mobala ndeko na bino a tromper ndeko na bino alingi makangu pembeni pesa biso dossier ba mutakalize pe grande sœur na yo tiela biso pe ko bomba te
ya baningo zo et bon monde ba finga mama Micheline te kasi ne place na ngito kita wana mama Sarah la femme mboko oyo mutu alingi bale ba mama malamu te nalandaki prédication ya mama Micheline ateyi kitoko alobi makambo moko ya malamu na prédication na ye me ba congolais babandi kozongisela ye rétro oza dini te ya koloba makambo yo moko sirène bazala na ye tala congolais aza peuple moko ya bakizengi congolais aza zoba makasi na niveau moko polin ofalelo bakata ye omoni sur 100% bato ya mayele na congo toyaka 20 kaka 20% kaka oyo baoréfléchir lokola bato parce que koyoka prédication ya mama Micheline Chabani alobi eloka mabe te mutu mosusu alobi oyo sirène avandaka na mai omona niveau congolais aza zoba sirène c'est un esprit sirène avandaka na mai baza baesprit sirène akolongwa akoti na vie ya mutu yoka nti elatela bagrâce eza bilatela basirène olobi exemple mo kitoko tala que des poissons que de libumu polele bandeko elatela bagrâce ozo comprendre sikoyo ntango boloba ke sirène avandaka na mai te sirène c'est un esprit akotaka na vie ya mutu akomosala misala omona mutu mosusu alataka neti grâce na alataka wana peut-être oza style ya grâce tolobaki kaka mpona kosemoke mais peut-être oza style ya grâce alingaka atika libumu ne libanda mais spirituellement peut-être ayebi te ke y a un esprit dedans oyo ezocombattre ayebi yango te eza inconsciemment peut-être même po so oza na sirène obala te po sirène abala te sirène amwasi ya bato ebele peut-être so aza na kati ya molimo wana aza na kati ya inconscience wana aobala te libala mabala to ebando kufa ya panzu po panzu yaki immature mais bongo ya bato batikali libala grâce na panzu tozwa ni preuve ya mabe kota grâce ni preuve ya mabe kota panzu mais libala ekufi loko ali seki neti maki kaka epanzani ba preuve ya kilele ya grâce to ne bakangaki na babibali tu batangaki wana tozwa yango na nte kota ya panzu o alingaki ba chroniqueur nyonso abimanga na bape tozwa yango pe nanu te mais libala ekufi kaboy tomoni ba fidélité na bango mbale te libala ekufi sirène akoko s'incarner na nzoto mutu tati wata ko s'incarner na nzoto mutu c'est un esprit de ta niveau zoba kongola lobi o sirène avana mai mais sirène baza bato yo balinga libala te ba combattre mariage mais maman wana zote ya na ate na langi ni abaluka na mabele to sa bande ko mutu pasi po sirène ayaka ko détruire couple o eza ini ya ya koti na kati akoti c'est infidélité soit kota mwasi soit kota mobali yango wana mama Micheline na ote ya Deborah ko boya mobali na yo te biso nyonso tutoleka wana kopesa pouvoir na ba sirène te ba sirène bango ba sirène eza bandumba balataka esprit ya sirène voilà omona mwasi miso aza tale longi mabe polin soki nga azali mobali na ko olingi te me na facilité omona bamituka bakonzi baolande non ana sirène voilà oyo ezo attiré bato c'est-à-dire mwasi wana peta moso aki na sirène apengwisei pasteur Cédric yango pasteur po mwasi wana tia filme pasteur Cédric alingi azali na bolingo ya pasteur Cédric te ya kweyisaki ye po afilme ahumilie ye na miso ya bato yango mama Micheline na te alobi non baza basirène oyo bakombataka mariage eza komba ya libala azo combattre mariage azo combattre serviteur de Dieu turo tokotika su basani na nzambe bakwea te oh basani na nzambe bacha basoi te obini pole c'était nyoso tokotika te o sex tap te obi sex na esa bino émission lelo eza vraiment makambo ma Micheline alobi mabete pole alobi atalika moya mabete voilà vraiment merci maman Sarah maman Micheline kaba homme insensé na ba femme insensé nde babalukeli maman Micheline alobi mabete est-ce que eza makambo ya lobi nengo lobi eza mabete mais to moni siko ba motangela ye oboma mwana bato est-ce que bato batalaka biso baza saint eloko mona mituna ya ba violeur baza quand nde toza ba violeur baza
Batu ba botola mibala batu baza an. Batu Faut balongola tout na question e batu ba loba ngape na botola mibala batu. Ngape na za. Yepoza. Yepo botola mibala batu za. Dazawa. Batu ba botola mibala batu baza. Batu ba yiba baza. Batu ba boma baza. Boza banani po bubanda ojije batu. Bon, yo muto sala lisumu te. Tala sko vi na yo place ozana vi ya Mama Micheline Chabani na. Yo boma mutu te, osiba mbala batu te, o viola te, oza saint. Vi na yo na ya Mama Micheline Chabani ezandeni. Tchela biso réponse na commentaire wana. Po bozala makasi. Na ngina mona ba commentaire malamu lelo. Voilà. Lelo bana ngina mona ba commentaire batu basambelaka. Vous comprenez? Donc, moutako juger mon ingazate. Vraiment. Merci, c'est-à-dire que une petite toto misala jugement bisognos parce que bisognos tous abata masomo. Nanga ina yo. Maman Sarah, otolo belo moko na tina moi ta parenthèse na mama lo bela. Aussi qui est yo po botola mobile abata. O botola mobile abata ndengene. Kasi za makambelo ba makate. Mobile moteza mobile lokola papa Cédric. Aza mobile abata de boral local. Babalana officiellement. Nzamba yebi leta yebi mukili. Yebi. Yango nde babenga kobotola mobile abata. Papa Diego na vie na ina alati mwasi lopetete. Non akenda opesa mbongo libala et pas mwasi moko songolo pakala te. Siko bayebi mobile na. Merci pour notre ngaka to yibaka moi. Ba insensé. Batu Diego atika na défaut. Bige vidéo pe mikolo yo tawozonga. Kasi ba insensé te. Basi Diego atika na défaut, basi a poto manque à faire. Botuli na ba poto kuna bosali ba kindumba salité, bokoma olinga ba musicien na ba chroniqueur. Bango pe ba osani ba ndolia bino mbongo. Siko batiki bino na défaut, bokoma na bino osala ba chantage, bo créer ba faux compte. Donc ba bisalé là ba faux compte mutu moko ata 10 ata 20. Ma finga ngwe changer appel ote. Kanga na nkasara. Banda bo banda ofinga banda to lenga na tilelo. Ma finga wana nyonso et apporter des années. L'autre. Merci maman Sarah, joyeux anniversaire Balbi Marco, c'est Chimanga, joyeux anniversaire na maman Mariam Majabu. Ezande boye. C'est son la boîte qui me répond. Ngapela zo boaka. Ngapela zo boaka polenga na ozela mo 2000 nanga. Toi c'est la 2000. Yo so boaka Marco sisi, ngana so boaka pe maman Mariam Majabu. Joyeux anniversaire. Merci Marco Chimanga mbotama elamu na yo. Yoki. Mbotama elamu na mama na biso balobi mama Mariam Majab. Maman Mariam Majab. Joyeux anniversaire. Dile di bodim. Wana na badinga mo boye. Ninga si. Dile di bodim. Dile di bodim. Dile di bodim. Dile di bodim. Voilà. Merci maman Sarah. Tozoko baka elongo na maman Sarah. Le wala tozaka na mangambu ya pasteur Cédric tokota vidéo mo réseau tambola na réseaux sociaux. Vidéo te mais photo. Atala ka ngwe pa maman national. A confirmer Sera na biso avabala pasteur Cédric. Cédric ndé avabala Deborah abalara déjà. Et ça makambo so esimbi te to divorcer c'est normal. Ouais, c'est normal. C'est que Malibana on a deuxième mariage. Et ça problème te. Ça les soumouté. Papa bango pas bala deux fois. Pasteur a bala deux fois. Et ya mabete. Papa bango pas divorcé yebi. Na yebit ko enseigne. Tozong ça peut to kamata bord à papa. Et comment on va rétro? Ah. Balubi avanga na mwana. Vrai. Papa banga wangana bana combien? Eza question réponse ya. Kaye pa ya expliquer so abeta so non histoire papa bango ndeni abala deux fois ye mosai na nzambe ayebisi biso pe wala ku Cédric azali no mosai na nzambe te ako mosai na nzambe ne tomba bana Deborah kasi ya expliquer so papa bango abala deux fois ndenge nini ay expliquer biso pe papa bango wanga na bana misusu ndenge nini papa bango saka sex tapia ndenge nini. Bino mo boye bina nda tato bi pepe bino mo boye bina bino mo boye de boye bi ngolo bi arrêtez mo comprendre déjà
ça bino misala elongo mbona ya na ça batatu oh pe funda kati ya na batatu à travailler dire champion ça va jeter score oh pe ba kento so efunda efunda pe awa pe la kisa vraiment c'est-à-dire makambo oyo basala mpona kosambisa na bio kosambisa na ngoka Sierre Deborah te wana eza komba ya bitumba majabu badebora nyonso baolekaka bavictime yana kolo bitumba ezaka logo ya majabu apparemment on dirait na makambo nyonso na réseau sociaux bato bazokipe yango te me moto azolinga kosekisa dossier yango ezali bongo makambo national abablokaki esheni azoyeba copyright eza conseil gratuit bandeko na biso bosala mosala na bino analyse eza permis mpona motu nyonso tobotikaka kombo ya majabu bo épargne bomona mama Mariam te bomona papa point d'interrogation te tobombi kombo na bomoni famille majabu te nde esali ba sex tap to infidélité bo épargne kombo na bango baza compagnie monene bango ba collaborateur donc ba travailleur na bango et makamu na bango a vivre na bango ezo engagé majabu te mutu to osala analyse na kombo majabu chaîne ne eza bloqué aux copyright automatique parce que mutu asala likambo kombo na ye c'est Drake mais na comprendre te logo oyo esali nini na ba miniature na bino te tunanga nini Paulin triangle tunanga nini mama Sarah tunanga nini mama Sarah mama malamu ye lisu nini Paulin ngaye mama Sarah nini na ingina loba kasima mama loba te asitela mama micro caméra bakoma na système ya ofinga majabu pocha bangoka bulke nenga ofinga majabu baluka bango signer contrat mwambila mo contrat phasé j'ai wala kutu na majabu ezate donc bo phasé bo phasé quoi bo phasé et comme inde ofingi ba bloquer yo po majabu ana problème na mutu te na media ofingi mwambila mo bloquer majabu tanka koma majabu na émission de biso tangi majabu belé boye mwambila mo bloqué biso ata totangi eza nango sport biso chaîne na biso ezaka lié kuna to bana misala moi sport esalaka bien moi madiabu esalaka bien kontana bato baluka ngo nde makasi yo petanga bato baluka ngo oyo bapeyoni mo ivete akosa bato akoti bajabu balongoli se ba profil ngaye makambo lebeze ebele tokoloba madiabu gosipeli mama Sarah mokolo euti koleka tomoni Jésus de Nuance Fier Egola epatre Nika Boronina yaka Nika Boronina babengisaka biso eza filme natalango tomonaki apesa idécole car impression na yo. En tout cas, félicitations hein, tolinginde ba grand leader ba patron ya orchestre ba kanisa pe ba musicien na bango ça la bien. Au mona ke ba kolongo ezala trote ba kokima ezala suste. Mutakoma otala ke na rula nanga azora moi fin du mois mais fait répondre à futa ba musicien. Oui, je crois. Ferré. Et écoute na zola na ba musicien ba parler wana ebi conscience tanga ebi ke Ferré azola ba misep na ba parler ke misep moko telinga na ba ele rapport la so que biso soni bolukele parler ba futi na garantie ba peso mbongo te yo e ka ba présenter onda ouais Ferré en tout cas asale le remora bien ndeto lo ba artiste na biso soit c'est le remora bien il faut applaudir. Bravo. Félicitations papa Hervé Ferrego la Jésus des Nuances donc et à l'exemple à suivre na ba musicien mususu batikali pour elongolata edimnata système ya ba musicien bakimaka ba musicien balongwaka basala ba orchestre na bango bokanisaka ta bango baza pe batu basala pa na bino bwana via bien bwana bakombo bokotsaka bala bopansaka pe na bango ki ba pe na basi ba pe na public ko etala bango misia Ferré makolo misia Fali makolo bino de ba kombo epesé ce qu'on a sima ba kombo na fo ba misia pe baza moins présentable vous comprenez ça la moi bien et ça va bien voilà en tout cas félicitations papa Hervé félicitations à artiste pour na koyebisa bino ka ke le 12 février ba lobi bongo memling e kozika on va tokisa na memling wana ba ko tokisa yango na bouquet na maestro Fabregas balobi papa soin pendant dire comment journaliste Fabrice maman Sarah pour na koyebisa bino ka ke le 12 février o le memling wana Paulin
concert à liboso eza wapi te nazolo banana mama yeso to kota solo ya wata si asi sana ko informer ngana lembi na ngai toka te ko lemba surprise non kota kamba mona surprise na lembi na ngai na lembi mamba ba mission to le 12 février ngai so na lobelo mingi faut sa mission ozana ba fan kasi wata pe ba fan tika pona changer sujet changer sujet bandeko Turquie bozala ebele na concert le 13 février Maestro Fabregas na fikini wana et ozala ya roinda maman Sarah awa sikonde mais félicitations musala na yo à part musala bituma bobundi apparemment yuzimwa place na ba journaliste ya Kinshasa et bandeko ya poto bazobundisa bino elo na ina loba bano na sabino na ebandeki na zana surprise yango yango azalaki concert na bino mais azongi confrère na yo perception moto zo ka mo a changer abongo le motema mo azoni mo mbali na ebité marebi na yebela katie na yebi mais te pone eza sango malamu yaya sango malamu tolongoli moko na ngamba ba diabolo a rejoindre tolongoli mutu moko na ngamba ba diabolo po bango nde bazana ba omona ba okelo la te ba omona nzambe te mais ko alongwe aye na ngambu ya bana nzambe muka bongoli motema pona solo wana eza beste luvuno ya de loin ombote na yo pole luvuno te te ebite soki luvu so baziki changer la démarche nyonso luvuno le changer pole luvuno kala de boza video de lo bana na yo kana ofana ndinga meka lo bana te bonana na recibe avant nyonso luvuno bonana nga na lo baboye charismatique baboye te sili zela bande bolimbisa at na ko déposer ka conducteur muki et que ça sauté bokoto eza société komi bokoto ya le bizali luvuno pole luvuno solo na ebité impression na yo par rapport te na sepeli na sepeli wana penza to bongisi mba moko bongisi ya po lumière na ténèbre ba yo kana te so eza ka bongoli pe motema ke azongi pena jo to yo kana mais bazami balebi bazaki mi balé non susu pe ya mwasi ye lokola zobala déjà Karabala sorcière nasa bino na ba surprise yana kabatika bangi eke libala tozo lengela libala mais que yango moni ngai na vandi lelo na bangi atiki pe kilele nyonso wana ezotika na déjà zokende kozwa babe yango nini soki mutu azoninga tika mabe yango nini axe ezanga nini tubela tubela oui tubela a confessé que te Paulin luvuno ba surprise na sepeli te mais so eza na bon même dossier à Karabala sorcière tozozela na libala ni obombi natiki merci natiki ndenge ka babongoli motema natiki merci lo na ngaki ya Castel eza nanu Castel on dirait na to yebite kuna na ba point to yebite mais ba point au mais ba point makasi ya mabe ozo memanza ozo memambuza mais webike muramela shimboki na émission est-ce que wana pe sili c'est tant comme idée mobile bongo d'ailleurs les gens qui conscience qui était dans un noko un bon tonton zarabo c'est quoi zongi penza dans zongi pe na démarche na félicité bino nzamba pambola bino c'est pendeza bongo ya luvuno te nzamba pambola bango j'espère que makambo yao ba vérité les jours libala ezala te ba vérité eza sous te problème tabongwana nga nazosalaka toujours mosala naesa bino naza na besoin ya bolingo toza besoin to célébrer libala kitoko ezala te kikoto bazo célébrer YouTube ezoyinda yango moni na osengela ide ya ba pardon moi ça va merci ndenge lobi ke jour wana alerte so eza katiki pe atiki penza ngapi na osa ba recherche kasi ya lobi atiki penza na engetele nini engetele te ami engetele na plus sombo engetele on est là baze engetele ne sukulu
Il y a les noms, hein. Et sukulu ye mo abiye bitami suba vondo. Nde sukulu. Nengetele. Il va comment bon des livres t'as eu biloko. Faut d'aller la privée. Des livres t'as eu biloko. Merci maman Sarah. Bitu mona bino bobunda ki bien. Mote kufaki ba jeunesse batiki. Communauté congolaise. Bazo sunga susubinoté bata la bino société aimant par rapport na yango. Non bata na bango te hein, nous on passe à autre chose hein. Toko tika la bata masumu pona bato, pona communauté et quoi communauté te. Hein? Vous comprenez parce que mama bien faire avancer à moto. Bolanda ba sans vie ba quoi communauté ba pesa biso te. Po ezamuki. Ezamuki ba bêtise to salara au mona ivoirien na otala biso te. Mais biso tara oyeba ke biso tara ba ivoirien na tala ba camarade na ngata le beli non ba commentateur na page na ngati mais tala bango batondi e pa Lady Sonia na Amand Chic coach c'est-à-dire biso tolanda bango mais bango balanda biso pot eloni ya malonga to sala to pesa po bango batala ba tcha biso ka kutu non na ba conférence na ba ndula ward na makamna bango balongola biso. Ba journaliste écoute on a côté quand même. Vous écoutez chance. Ba cha biso katin. Makoso e bande ni ata la biso mais biso tara makoso chaque jour ba chroniqueur tout balara à la page makoso na ba coach Amand Chic na ba commentaire toza kuna. Mais est-ce que coach Amand Chic akolanda biso? A gagner ni na bénéficier na nini ya malonga ekota na mutu. Ba Congolo ba tête pourrie. Nous tikalaka na richesse motema mabe na mutu yango tozo avancer te parce na sala elo monka po tona tika na mafinga ka po communauté moko italanga te tomie na fongola cerveau na sala makambo ke monde entier eko talanga sepele betelinga ba makoso ba coach ba comment on nani ba Didi Stone ba te belé o ba sali ba kombo na Congo ba fingi ba tout basali ba analyse mitakala te zoyoka ba coach ba vie privée ba tout tala honneur ba pesa bango na monde entier tala Didi nga matata tapis rouge osoka Didi Stone émission pour ni ba étranger tout balandara tamie na sala loko mukimombe talanga kena sala loko pono sepelisa et quoi communauté na biso ya ben sensé je peux pas. Merci maman Sarah. Merci vraiment pour le temps. Merci Nabino pe balandi ya Sarah to la TV. To passer ce qu'on a na rubrique na biso. Osomona ba ivoirien ba osala ta analyse sur makamba ba chroniqueur na biso. Et banandeni. Bana ta na biso te problème, on pèse pas. To peser te. On dirait toi 1 kilo à carton. 1 kilo mabanga c'est comme ça tu as carton. Oh papa Patrick Amemaka. OK. Maman Sarah, pourquoi t'as ce qu'on a repris dans biso? Binemi préféré. Yvette Makolombazo. Binemi préféré maman Sarah, Yvette Makolombazo. Maman Sarah elle est comme kimia. Bani otosani natuna onga kimia ezoya. Maman Sarah, couleur préférée? Non, changer na couleur Adassa Ada jaune. Au préféré jaune. Au changer mais la couleur oyo linga. Na changer ka jio et changer nga couleur. Il pouvait comme ka jaune. Maman Sarah, tu as des questions. Ils ont la politique, mais biti. Ah, obi, ils ont la politique. Ochanga kuna mosaïque. Tchanga de mosaïque. Loba. Kabila le père, Mobutu bakufa déjà. Olinga nani? Bon, nani axe, ochede ya mosaïque. Tchelanga voix bana miki, changer la voix. Mais bango nyos tu bakufa na ninga bango nyos tu mbali. Olinga bango nyos mbali. Mais na lela pinda ke mutakufi na lela bisama
awa nde siko makambo bebaka awa nde tozosenga axe so osala na biso nini Maman Sarah, parti politique préféré. Nani axe osala couper koto oki la montage ozoka ngala zo répondre mais il faut ça couper hein na montage Parti politique préféré. Parti politique préféré Pepersa. Pepersa. Ezala existaka. Na ibi moko na otaka na kombote pour la publicité mais yo ndo zotanga parti politique préféré. Pepersa. Pepersa. Ni que tu me donnes ma autrement ma politique existaka te masa. C'est Pepersa rat. Et parti na ngamoko. Et on no soutenir na parti politique te. Nga parti politique nga moko. Nga le no mbonga ba politicien te na ba no soutenir ni. Na le ana mbonga na bango. Na na parti politique mo te na soutenir. Mais par rapport à Mwambila, Pepersa. Sarah. Voilà. Merci maman Sarah, merci pour la temps. C'est qui sont vraiment. Qu'est-ce que moi te longoli à on? Qu'est-ce que moi pour te longoli à on? Te tchaka. Ah tiens. Ex-président Bokana Biso. Ba okatango. Montage. Ex-président Bokana Biso. Na président Fatih Béton. Nani président préféré non? Na époque il y a président Joseph Kabila. Na manda olinge mingi. Na linga kepe mingi Chilombo. Na linga kepe. Donc voilà. C'est olinga bango nyonso. Parce que baza ba congolais. Ba congolais et puis baza ba président na biso. Et baza bato na linga na personnalité na bango ki bomoto na nous loin de là ya kozala président na linga na bango ki bomoto na bango kaka kande baza wana ya na batimsu na linga bango kandaza na mabe na malamu na linga ke donc na linga papa na biso Raïs na linga pe Fatih Béton. Voilà. Merci maman Sarah, merci vraiment pour notre temps PC biso. Bolo batindi o piégenga te batindi o lukelanga mukamati wana ba héritier ba contacter yo pour les usi code. Eh, jamais la cause code pour là. Ça la ke bana problème. Merci maman Sarah, merci vraiment pour notre temps PC biso. Merci Nabino pe bozaki ebele alanda émission yo vérité ezalaki na ngai moko ezalaki présenté na ngai moko problème kendi esengo nazalaki na bino. J'espère que vous moni comment tout sali émission analyse na biso tout sali moi comédie mais tout le makambu ya motuya balobaka waza na matoya koyoka ayoka opaza na matoya koyoka te ayoka pete ya malamu bazwaka ya mabe babwakaka. Merci vraiment na bino batombolandaki biso. Merci na ingénieur Axe Simba Caméra pour ozalaki wana ya opesa biso image. Merci na assistante ya Niket Tangwa. Merci na bon délivre pour ce que merci na Jonathan qui vous na depuis Matadi bandeko nyonso oyo balingaka biso. Merci na bino, merci na so ngate non interpréter la kibaba dénoncer ce dit dénoncer siko yozo salini nazo ko interpréter Axe raté image bon na bande arrêtez. Merci na Jonathan qui vous na depuis Matadi. Merci na Nikleti Tangwa, merci na bon délivre. Bon c'est qui. Merci na Maître avec Kadjebwe esprit libre ototombe. Otokoloba lelo elika otokoloba lobby elika lelo. Vraiment merci na yo avocat de Barbas. Merci na papa Stone Panzou. Merci na papa Diego Milito. Merci na docteur Patrick. Merci na Dimi Limbondo. Merci Nabino, tout le monde. Bye. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet.
Nous sommes sur l'avenue Cabinda, numéro 211 dans la commune de Lingwala, référence Cabinda Center. Veuillez nous contacter au plus 243 82 09 34 440. Mail contact@muntutech.com, site web